Bienvenue une fois de plus dans l'émission La Mission ya. Racheter les temps car les jours sont mauvais. Mais nazana oyo apesa nga solution. Comme il abandonné te que souki nango pona nga non. Prends courage. Bienvenue dans l'émission La Mission ya. Racheter les temps car les jours sont mauvais. Car les jours sont mauvais. Émission oyo to memela rabino maloba na Nzambe. Oyo to memela rabino exhortation. Oyo to memela rabino encouragement venant de la parole de Dieu. Alors, avant de continuer l'émission, vous pouvez sentir que liker, vous pouvez sentir que partager, vous pouvez sentir que s'abonner à la chaîne Nabiso où ils allaient 100% Jésus-Christ. Alors, tu comprends de la Zambé, na komo na Yesu Masia, tu recommander moment on a maboko na yo, mutunyo swaza ko landa biso, Zambé fungula mayele, fungula mutema à comprendre auto loba na komo na Yesu Masia. Amen. Amen. Alors, maman Mathieu, nous allons continuer sur prière, exhortation, nabisoto, enseignement, nabisoto, comme Belanzambe, ba fruit. Et je crois que le lot de la fruit moko, après, next time, tu le sur fruit, ou sur yasuka, magaza et belé, na kopesa na ngaba liste, mais l'autre de la fruit, comme Belanzambe. Tu le baki, tu as deux sortes de fruits, tu as un fruit à repentance. C'est-à-dire, oyo, yomoko bandi ko produit ko lakisa keno obongo le motema. Jean-Baptiste Yabisi Batalobi, Bible dit, voyez venir à lui les pharisiens et les sadducéens à Abida Bango, qui vous a appris à fuir la colère à venir. Produisez donc le fruit digne de la repentance. Et ne prétendez pas dire que nous avons Abraham comme père et cela nous suffit. C'est-à-dire qu'il y a une église qui a quitter, il y a des portes, il y a des là quand tu acceptes Jésus au côté. Mais il faut que tu produise fruit digne de la repentance. Parce que ça n'a pas tout, il y a des félo, il y a des Yesu, il y a des église, mais tant qu'il y a des Yesu, à zonga comme qu'on vivre dans le cola dans mon La vie normale ya mutunios. Ma bati bandoki pe ba yambaka Yesu fa ine pe na église, mais à se repentir te. À se repentir te. Momo na ndoki abongo ayambi Yesu, mais asa na kati na église, atiki kindoki te. Soka zaki moyibi atiki moyibi te do nyoso mabe azotambola ka nango or biloko wana ekoyisaka bato na libulu na moto ato yambaki Yesu. Alors de l'homme mathieu so be asiko ba fruit ya komemela Nzambe. To longo na fruit ya repentance, fruit za ko démontrer ko yambi Yesu ke bongoli mutema. Tokoti sikona ba fruit oyo tokomemela Nzambe. Mama mati fruit oyo sa akasko ke Nzamba futa mutu na likolo. Fruit ya bosto solo belezani eloko nini yo mutu bongoli mutema yo oza mwana Nzambe eloko nini penza oyo Nzamba zo s'attendre ya liboso o memela ye. Mama mati ezali les âmes. Tokotanga verset bo na kati na Bible. Na kozwango ezana Proverbe chapitre 11 verset 30. Bible dit la semence de l'homme juste est un arbre de vie et celui qui gagne les âmes est sage. Muto azo gagner ba âme aza sage. Sage pour nani parce que na Daniel Bible dit bateau ba gagner ki ba âme ba kongenga na lola lokola ba étoile. Eza pona ko yebiso loko moko ndeko nanga. Yela Nzambe mbongo eza important. Yela Nzambe biloko ebele eza important, mais ekokani te na tango tei mutu Yesu. Amati loba na ona. Pasteur Gilles ekokani tendengo lobi, c'est parce que yemoko a démontré kibiso valeur ya âme. Andima kiatika trône akitana se pour sauver biso. Pour ça na Nzambe zala kiteke batu ba bunga. Pour ça na ezaki batu ba bika. Yango na tika ki trône na ya ki pona biso. Pourquoi? Parce que azaki na azana apesi biso valeur. Pasteur Jules soko intéressé loko moko te ko kende na ngote uta vino en danger pona yango. Ouais. C'est parce que Yesu azana posa ba ami na biso. Yango yaki mami na mokina ndibi kolata nzoto na batu. Poko mamutu, poko kako bikisa biso po ba ami na biso ezala sauver Pasteur G. Yango na 1 Timothée loko lobi mama mati na 1 Timothée chapitre 2 alobi j'exhorte donc à tout premier lieu
à faire des prières, d'intercession, de supplication pour les rois et pour ceux qui sont dans l'autorité, pour que nous puissions vivre une vie tranquille. Verset 3, lobby, car ceci est bon et agréable au Seigneur, qui veut que tout le monde soit sauvé. Mais vision est ensemble, kokisama te. Et kokisama te on mito te a peuple de Dieu na minute oyo. Pour posa na nzambe za yo lolanda biso. O memela nzambe milimo. Ba âme na yo d'abord ce que comprendre et yango na ke sala ke OK pe ko faire comprendre mutu mususu pasteur Gilles. Diable alinga au moins bato basala ka Satan. Ba matila ka bango grade te po abeti mutu na nzela. Non pas bomili amemeli ka âme. C'est-à-dire bomi mutu amemeli makila wana nzamba alobina tango ya kala alobina Noé tango bokolia nyama bomela makila te parce que l'âme de l'âme ya être se trouve dans son sang. Ya au moins tango bato bamemela ka tsata na makila bo ba mona kwa bamemika makila bamemi âme ya mutu asali yango échange na diable. Ndenge moko Satan alingaka bamemele bato ndenge moko Yesu alingi to memela ye bato to memela ye ba âme soko zali na soki eza na mission moko ya monene o Nzambe alingi to memela to salela ye to memela ye fruit ya liboso eza te ya Yesu na bato po babongola mitema. Amen. Pasteur Jules côté à bato dengo lobi c'est vraiment important ya wana nde fruit ya liboso Nzambe alingi. Mais yo zo landa biso Nzambe alingi no yo otelema na maloba na Nzambe pourtant yo comprendre ndo ko memela ngo bato comprendre que yo nanu amina yo est important liboso na Nzambe peut-être on comprendre que c'est important yango na pe okomema su ko memela musutu mususu amina ye pa na Nzambe afin que tozu lango bambuma ya misala tangu yo bongole mutema ndeko nanga te ya bato Yesu. Yes. Kutana mutu omoni ko bongola mutema ya mutu eza domaine ya Yesu, domaine ya Saint-Esprit. Yebisa kaka Yesu Nzambe alingi yo azana posa na yo. Amen. Mama mati bato musumba bitu na wabike no menga na yebi kote ya te. Siko na kiko na komemela Nzambe ba ame ndenge nini. Soki na no yebi kote ya te. Bibelo bi to intercéder pour na bango. Tango za ko intercéder pour na bato ba yebi Nzambe te. Oza ko participer. Yeah, ezo zo memela Nzambe ba fui. Tango za ko contribuer na œuvre ya Nzambe. Ba missionnaire bazo kende, pasteur à côté ya, et si à côté là na église, ozo ko contribuer na quelque chose, ozo ko contribuer na salut des âmes. Yes. Parce que ça comme mamati, eza na mutu mususu nano amemata mutu moko pa na Yesu te, mais asa bimisa ta 15. Ah. Pasteur Gilles, mais on to vivre na mukila lelo. Mutu azana énergie ote ya mutu Yesu te, mais azana énergie ya ko bimisa mutu kati na Yesu. Asa énergie ko lembisa mutu. Ya ko lembisa mutu na makamba Nzambe. Et paraîtra normal hein pasteur Gilles. C'est paraîtra simple. Et paraîtra simple. Que ça na normal donc ils sont na bise ko kende kuna te ko sala bote si nango. Non. Yeba ke o nyoso to sala na mukili. Muko moko pasteur Gilles to ko rendre compte liboso na Nzambe. Na yebisa ka batu mingi na lobi ezana ba explication to pesa ka batu, mais so to telemi na ngoli liboso na Nzambe okwa ko lobango te. Pasteur, pourquoi c'est parce qu'il y a beaucoup de gens dans Mokili. Bazo tinki ke église ezaka ya pasteur. Ya onto kama te ya lelo. Église eza ya Nzambe. Ba ame eza ya Nzambe. Batu bazalaka ya Nzambe. Baza ko appartenir na église songolo te wa zo kende. Baza ko appartenir epai na kolo na ngo Nzambe o atindela kibiso Jésus-Christ de Nazareth andimaki ko kufa po ba ameza la sauver ba amona to ba yaka na église bazo ila pasteur te bazo ila Yesu Kristo kolo ya lingomba donc yozu capacité ya ko bimisa mutu facile yeba que on a problème na pasteur te peut-être mutakomona que na faire blesser pasteur en faisant ça que pasteur a rosa torturer oui a rosa torturer parce que langa bato Nzambe bazo batela ba pata bato Nzambe pasteur donc ba bimi ça passe mais yo mutoza base bibe bi malheur ya moto aza cause ya scandale malheur ya ngona te Nzambe alingi to memela ngo liboso na ye na Matthieu chapitre 28 Matthieu chapitre 28 na verset 18
Jésus s'approcha et leur dit, tout pouvoir m'a été donné dans les cieux et sur la terre. Allez et faites de toutes les nations les disciples. Bien-aimés, posa ya nzambe, fruit ya malamu ya boso comme melango nzambe, ezali milimo. kokomisa bato ba disciple. Kokomisa bato ba disciple. Non la foule, mais ba disciple. Côté ya bato Yesu. Côté ya Yesu, ezaka réservé na ba pasteur te. Ezali mission ya chrétien nyonso. Eza mission ya chrétien nyonso. Obongola mutema pendant 5 ans, maintenant on me mata mutu moko na Yesu te. Nano te ata mutu moko Yesu te. Mama chokuta eza na bato, asa na énergie à ko expliquer produit moko bimisika. Asali pe vidéo pour la ko expliquer ndenge nini etambolaka. Mais po ate ata camarade na ke Yesu abikisaka azoyo kasoni. Mutu abongo to koloba na nini. Pasteur Bible le bi eza clair. Oya ko wanga na ngape na wanga na mukolo na suka. Oyo mutu azo sala yango akobuka. Jésus-Christ c'est notre vie. Parce que je ngande na zabo eza na bato alati lamba na ye, pona ye alati lamba na yo bien atene loko ne moko valeur. Donc pona ye fier hein. Donc nazane loko valeur, mais biso tozana plus que biloko valeur. Yes. Tozana Yesu Masia. Siko deviner que mutu azo yoka Yesu soni, pona ko déclarer na miso bato ke na anaza mwana nzambe soni. Eza mutu Nzambe pa ko yoka soni. Mama mati baeba ngona ndaku te. Na restaurant, na place bolia kana batu na bino ya musala. Place wana. Ndo mwana nzambe pa ya fandi ba collègue na ye bazingi ba liba na kolia, azupe biloko na bandi kolia. Akoki ko prier. Akoki ko prier te soni bakamane ba soni ba komona ka abondelaka. Akoti na restaurant pa bana kolia to na McDonald's na fandi na baba to so McDonald's ba otala ye, azuka McDonald's afungoli abandi kolia. Tango za mwana nzambe za batela identité na yo. Alors, si vous avez honte de moi devant cette génération adultère, moi aussi j'aurai honte de vous devant mon Père et ses saints anges. Koyoka ka Yesu soni te. Te ya Yesu. Yebisa batu Yesu. Yebisa ba camarade na yo Yesu. Poza na fruit to komemela nzambe o eleki kote ya komemela e âme. Amen. Oki ko participer na salut des âmes directement ou indirectement. Directement, c'est-à-dire, au tei mutu Yesu, au landelier, indirectement, c'est-à-dire, aux ako bon de la bonne salut des âmes, et puis aux allez soutenir l'œuvre ensemble. Aux allez soutenir l'œuvre de Dieu. Aux salanini, aux allez participer dans le biko ya milimo. Aux allez intercéder. Parce que dans Timothée 2, Timothée 1 Timothée plutôt chapitre 2, Paul a lobby, je souhaite que batu ba prier, ba intercéder pour na batu nyonso, pour na ba konzi, pour na ba autorité. Abiso ki to sali boye, eza volonté ya Nzambe, oza na posa ke batu nyonso ba bika. Parce que so Nzambe aza na posa batu nyonso ba bika mama mati. Pourquoi batu Nzambe atindaka batu na lifelo? Parce que batu désobéissance ya mutu mteze sala biso batu mususu ba ke se retrouver na lifelo. Dieu n'a jamais envoyé quelqu'un en enfer. Non. Nzambe atindaka mutu na lifelo te. Non. Mutu yemo ka kindaka lifelo po eza choix na ye. Choix na ye, désobéissance à maloba na Nzambe. Même tu as choisi na ngakuna te. Tango choisir ko rejeter Yesu. Tango choisir ko yamba Yesu me ko vivre na lokwa na mokili. Osali choix ndeko na ngai. Osali choix. To sepelisa Nzambe, to sepelisa batu te. To banga Nzambe, to banga batu te. Banga Nzambe, ko banga Satana te. Bana ya Eli le sacrificateur. Baba na ko kende ko sacrifice faut pas sacrifier pas Nzambe, ba ko ko boto la ko batu. Ah, ezalaka ba sacrifice ba longwana no parti ya Nzambe après ko tikala ba sacrificateur ba zui. Ba ba bi no to ba no pona va bo pesa Nzambe. Ba ko ebisa Eli papa na bango. Afani si bango bisi bango lobi, si un homme pêche contre un homme, Dieu peut intervenir. Mais si un homme pêche contre Dieu, qui intercédera pour lui? Et Bible dit, c'est une chose terrible de tomber entre les mains de l'Éternel. Et c'est terrible
kokweya na maboko ya nzambe. Memela nzambe ba fruit. Zala muto oyo alobaka malamu mpona avancement ya musala na nzambe. Zala muto encourageaka bato basambela. Zala muto encourageaka bato bapesa nzambe. Kozala muto to alobaka boke kovwambisa ba pasteur. Pasteur Gilles muto oza pembe na yo a désorienté yo. Mais mukona liboso na nzambe muto wana kozala te. To bosana eloko moko te jugement kezala. Alors ko sepelisa mutu te lingo sepelisa mingi nzambe. Lingo ntieba nini oyo nzamba lingi pona biso. Soki mutazolo mabe pona mangomba pona ba pasteur yoko kota na kati te po mukolona yo bibi mwasi na mobali ba lala mbeto moko akemo kwa tikali. Pasteur Gilles makamuna nzambe basakana ya bango te. C'est que l'homme a semé akobuka. To buka bambuma oyo nzamba lingi biso to buka. To lona bambuma oyo nzamba sengi biso to buka. Po yango na ndeto kozula ngo couronne mukolo moko liboso na nzambe. Vie ezaka otozo monate. Vie eza oye bombami. Derrière cette vie, après cette vie, il y a une autre vie. Vie mususu ezali. Ya omonde mama taote ko lo babana par ko pesa vie na yo moko epai na Yesu. Tango pesi vie epai na Yesu zala sérieux. Nul ne peut servir deux maîtres à la fois. Oko servir Yesu te pour servir plaisir ya mokili. David a dit l'Éternel mon berger, je ne manquerai de rien. Anglais lobi I shall not want. I want that, I want that, I want that. No. I shall not want. Je veux ça, je veux ça, je veux ça. Non. Moi, Nzambe, I want takate batasakana need. Yesu alobi, votre Père, c'est que vous avez besoin. Abi, en anglais, abi, your father knows that you need them. Nana besoin ndako. Muto sakana na want, I want. Batone mtu bakinda kusala mabe poka kazwa iloko na il faut nazana. Te ya batu Yesu. Exhorter ba oba lembi. O alembi lingomba exhorter kende église. Sunga ye, fortifier ye. Kolingate mukolo kota lolo kota yo moko. Kota na batu. Yesu aloba na yo. Talabo obongola mutema na aneboye osali 30 ans na vie chrétienne to 40 ans to 60 ans bato yo tei bazali 30 baza 50 mizana ba ozala fidèle epai na nzambe zala parmi bato batindika ka musala nzambe ke liboso kozate parmi bato balingaka ekufa zala parmi bato balukaka bato babongola mitema kozate parmi bato ba décourager bango batika ko sambela biso toza bana nzambe fano na ndako to bana nzambe te ezana bikela mu na nzambe na bana na nzambe biso toza bikela mu na nzambe mekaba oba yambi Yesu ndi baza bana nzambe to komi na suka ya mission ya lelo memela nzambe ba am participer na avancement évangile na dimension nyonso participer na munoko na moko teya participer na ko fortifier o ya lembi participer na ko prier pour na ba am babika participer pe na ko contribuer financièrement na musana nzambe pour batu babika so yo pesi ngambongo ngana kena tei na salle oyo loué nzamba komona nga akomona pe yo nzamba pambola yo yo ona opesi vie pai na Yesu te sala courte prière aussi mananga Seigneur Jésus na sengi bolimbisi na mabenanga na ndimi ko zamwa na nzambe yaka la vie nanga zala mon Seigneur et mon Sauveur. Amen. Amen. Nzamba pambola bino. God bless. Tina prochaine fois ko bosa te ko like pe ko s'abonner. God bless you. Bye bye. Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nanyo alanda yo abunga nzela azali te. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te.
na kolanda kaka nzela na yo Yesu. Nzela ekosaka te. Alléluia. Nzela mosusu te na kolanda